Oui, madame, on a émission à Bissot, Zombo le soir, Oyo et les Kanakanaba Radio, Télévision, La Voix de la démocratie congolaise, Panorama d'Afrique, la VDC. Bonjour Bissot, Kobanda, New York, na États-Unis d'Amérique. Namakasi a confirmé à Bissot dans KMB. Dans Zombo le soir, na Bissot, ya Mokolo ya Lelo, Tozolo Bela Likambo, Italie, vente, ya Fufuna Masango. Biloko bakongole basalelaka mingi awa na Kinshasa. Na komini ya Ngaliema na aveni Loya esika wapi badepo na biso ya fufuna ya masango ezalaka. Bateki bazo na basombi bazolela. Likambo etali salite. Esika wapi batekelaka biloko oyo. Yango bazosenga na bakonzi. Babongisela bango esika oyo bazotekelaka biloko na bango. Bakameramen na biso balekaki esika oyo. Tolanda. Mboka alubaki pona kura koto ba souffrir biso na kura ba kata biso ba phase lobela yango so bo banga pesa mona lo eh papa neto za loya fufu za komata saki a fufu ya bayombe za mukusi abate 60000 fufu ya bandundu bache 120 boye mu piko moni boye 1000 francs 1000 francs papa kantine otote ka 7500 Ndeye totege la fufu na loya. Fufu eza etoni na loya mezo kita te ezaka ya komata. Awa na loya to onyoka makoteke ezate. Oye banda tongo chipo kwa oteka te. Tosoma kana ba depo eza wa boye. Tosoma kana ba depo awa. Kana ba depo awa na loya ande tosomba katoke ndali bongo eteni nte. Ba fufu tosomba kaka awa. Ezaka ya share ezo kita te. To futa mon atike 200 francs chaque jour. Oteka oteka to futa 200 tickets. Manda lundi ti dimanche to futa 200 francs tickets à l'état. To sala ka salon au samedi. Bazora pe mbonga salon. To sali salon bazu pe mbonga. Bazu pe to sali salon. Bazora pe o sali salon. Oteka ezate oteka oteka to ko pesa mbongo. Il
Maman, oh boy, tu sais combien? Maman. Maman. Maman, oh boy, tu sais combien? 500. 500. 1000 francs. 1000 francs. 1000 francs, papa. 1000 francs, Nani, maman. Je vais vous donner 1000 francs. Maman, 1200 et Zanine, ça combien tonine? Écolo. Écolo. Toi, moi, là, babouté, tu sais combien? Babouté, en gros, tu sais combien? Yamafuta. 2500. Bar Congo. C'est combien on est né? Et y a qui na moto ga? Oui. Est-ce que? Maglan a eu besoin, son mango n'a pas besoin. Bon, côté que ça kilo. Bon, les hommes on a l'endetté. Quand tu...
Combien? 8000 les achetés, maman. Les achetés. Là, tu as 9000 fois de yaka. Là, tu as 9000 fois de yaka. Les autres côtés, les sous-sous-tés. Nicolas, tu as mis les autres. Quoi, Nani? Quoi, Nani? Oh, le but, tu as Attends, la vie. Tu as Ah, avec le Mais ton moni, Fufu a ôté, quand tu es à combien? Mais ils achètent ma cassité, maman. Papa, vous avez la cassité. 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 Na ndenge tozotala awa mibeko ya komibatela epesamaki na bakonzi banyati yango bandeko na biso oyo bazobanga bokono ya COVID-19 te totondi bino botondi na kolanda biso na emission zombo le soir Botikala kolanda biso na www.mediaforafrica.net. Matondi na ndeko Don Kayembe, pe na José Kapajika, réalisation na coordination. Botondi na Teo Bakatuila, oyo azasima ya kamera. Nazali ndeko na bino Adrienne Mayumbu. Tomonani mbala sima.